Fifi Siwa na Karine Mokonzi ezali kolakisa ke basali pe sans koloba ke basali pe. Soki otali maloba ya Fifi Siwa yo moko zomona eza kolakisa la pe. Soko tali maloba ya Karine Mokonzi ndenge akotanga kombo ya Fifi Siwa ezali kolakisa ezali kosala la pe. Donc signal ya kimia eloba ba mindele binemi ya kala bakomi bami ya kala bakomi binemi oyo ya bango eza kolakisa penza baza kosala yango na ndenge ya tricage te na ndenge pe ya mabete oya bango eza kolakisa penza sans koloba balingi pe me na ba acte na bango ne lobeli oyo ya bango ezali kolakisa ke bazali kotia pe bazali kotia kimia mbote ba papa ba mama bandeko mbote ba rando na ba randonnette mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka randote mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bébé mbote ba Sainte Noirite Sainte Thérèse Sainte Ingrid Kabongo na kanisa soki botali ba site ebele et lobeli makambu ya Fifi Siwa na Karine Mokonzi na tango ya matanga oyo ya Didier Mokonzi voire même na Jazz Kavulu oyo akokaki kolobela atate promotion ya musique congolais oyo moko ya ba chanteuse Karine Mokonzi asali mais na dernière minute oyo akomi kotanga kombo ya Karine nyoso wana pone événement oyo eza kosalama ya munene Fifi Siwa na Karine Mokonzi. Bien sûr, événement mususu et salamaki pe na vie ya yemoko Jazz Kavulu. Oyo, grâce mbisi, a ridiculisé ye na ba question, mais ye a mesana kaka kokangama na grâce mbisi. Alors, awa toko lobela, oyo ya Fifi Siwa. Fifi Siwa, oya bango ezaliteke ndenge tango Fifi Siwa apesi loboko na Glory Olangi, non, oya bango na Glory Olangi, ezali pe moko ya ndengwa na kaka, parce que Fifi Siwa aza na besoin ya pe Gloria Olangi ye aza kosala na ikaka tricage. Ndenge moko Karine Mokonzi aza na besoin ya famille et continue na jeli show, mais jeli show aza kaka kotia ki grodo. Mais bango oyoyo ya Fifi Siwa na Karine Mokonzi, mokote alobi ke toza na besoin ya pe. Mokote alobi naza na besoin ya ki kamaradi. Mokote alobi naza na besoin olimbisanga. Mais soki oyoki Fifi Siwa esika aza kotanga kombo ya Karine, aza kotanga kombo ya ba Mokonzi, yo moko ozo sentir awa ezali penza likambu ya pe. Soko yoki Karine Mokonzi tangu aza ko prononce kombo ya Fifi Siwa, aza ko prononce relation ya Fifi Siwa na leki oyo ya ye batanga, ozo sentir ke Karine Mokonzi aza koloba yango na ndenge moko ya kimia ya pe. Oyo eza kolakisa deja ke eloko moko eza koya, eloko moko ezali kosalama. Nyonso tokoyeba yango kaka soki oyoyo makambo matanga eleki banzembo ebimi pe mikolo ekoya, tokoyeba ndenge ekoki kokende. Me na kosa bino te, bato ebele deja bazali nesengo te, bato ebele bazali na keskise, surtout bato yo baza ya Fifi Siwa, bato yo baza ba kamarade ya Fifi Siwa to ba ex kamarade bazali vraiment na kobanga, parce que baza na posa ya ko isole Fifi Siwa yango
tangu fifisiwa azo sala nyonso yo bazo benge hypocrite po balelai avance orie ba chinois ba bengaka fifisiwa hypocrite me bango ba bandi pe ba revesse au contraire soki ba vanda ki kimia tango mosusu ba chinois nde mutu balingaki ba benge hypocrite me bango lokola ba revesaki si ba bandi ko bengaye ba te bele ba timbi ba lobi non soki bazo benge boye seke fifisiwa makamba soloba eza ndenge tokomona ezali akolobango sincèrement na motema. Alors Karine Mokonzi a confirmé biso yepe a sentiraki sincérité ya fifisiwa parce que Karine Mokonzi ndenga zalaka wana psychologiquement Karine Mokonzi azalaka alenda boyebaki Karine Mokonzi a zwape cours ya psychologie mais na bande de l'école mais ko zalande na batu a banda la zamba na 14 ans bisika batidiaka ba musicien soki balingini bisika batidiaka ba chege balingini bisika batidiaka ba pomba balingini donc mutunae matière gris se calcula ba mentalité ya batu ba comportement ya batu pe bilobela ya batu na ba geste ya batu yango wana oyo fifisiwa asali Karine Mokonzi automatiquement atali yango mingi te mais a comprendre que oyo azali sincère nanga ngai pe en tout cas tikana zala sincère na ye na motema nanga oya malamu na zala sincérité oyo ya kozala déguisé lokola sincérité déguisé ya gloria olangi ou bien sincérité ya mbaloka tsankankala oyo jelisho azali kotela ngai yango Karine Mokonzi na fifisiwa bozali komona ezali kokende ndenkwana biso eloko nini tokosala situnga nga na kotala kaka parce que na lobaka kaka maloba oyo biloko yo nazo mona pe maloba oyo na zako yoka pe ba geste ezali kosalama na bakisaka eloko te omwende na longola me kobakisa en tout cas na bakisaka te na kanisa toyokani pe na suki awa botikala malamu ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengiakomba. Congolaise TV. Bon tebele partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana na pesa ngou vraiment mpandi. Bonjour à mon boss Jupekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jupekiama. Bonjour, Je suis un peu plus grand. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na ko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss bon te belé partout dans le monde partout où vous êtes partout bozolanda Elengiakomba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss wana na pesa ngou vraiment mpandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, na bakalinga kelengia komba, Congolais TV vraiment. Ngambo na zana, chez na kitoko. Ya posta so jipe kia mata a ebos de bos ya ni amaya danje. Donc on va se mettre au la zaki. Bu, ya bos na biso jipe kia ma. Eh, nzambe na ngai. Ba bos bazali eh. Ba bos bazali. Eh, jipe kia ma, le bos de bos. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na ko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.